Congo-Brazzaville etie manzaka ma boyokani na societe ya Italie Eni Mirko Araldi mpo na kobanda kokabola bobimisami ya petrole mikolo mikoya. Ministre ya Hydrocarbures Bruno Jean-Richard Itwa na mokambi to DG ya Eni Congo nde batiaki manzaka na mokanda mwango na Brazzaville. Mbulamatari ya Centrafrique epekisi bopanzani ya film Nous etudiants to Biso bayekoli eye ezali kotalisa mpasi ya ndenge na ndenge bilenge bamonaka na universite. Bakonzi balobi ete bililingi biye bizali kolendisa bato batomboka mpe bazanga botosi epai ya gouvernement na ya bibongiseli ya mboka. Rwanda elongoli mokano ya kolata masque ya bobundisi Covid na balabala, kasi bafandi basengeli kozwa mangwele yambo ya kokota na bingunduka, babisi, masuwa to pepo. Babembo bakosala lisusu test PCR te, kasi examen ebengami test antigenique. Mokonzi ya Emirats Arabes Unis, Lalifa Ben Zayed Al Nahyan, oyo akufaki lobi, akundami lelo na mboka na ye. Ndeko na ye, prince heritier ya Abu Dhabi, Mohamed Ben Zayed, nde akitani na ye nsima na maponami na Conseil supreme ya ekolo eye. Joe Biden na bakonzi basusu bapesi ye losako.